kasi pende ya makasi wana vanda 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 oh excusez nga vanda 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 yo longo na ba province ayo koma na Angola na Luanda na capitale le rakomi na Luanda akuta disko na ba mibale ba angolais mingi balinga biso basi ba congolaise. Donc, il y a vraiment un biso basse à la mingi qui est un bango moko bashungu. Donc, ce qu'on a commis en Angola, c'est qu'on a biso à moi, ça y est, copie mi bale bangole. Donc, il y a pendant la cosa la bakindumba wana ya ba ville, bakindumba wana pendant oza la rapende au télémi vraiment quelque part oza la ba client, bakindumba wana ya ba jarwana, ya ronde qu'on a biso oyo, azala to sal. Bakindumba ya makasi, bakindumba ya basimanda kute, bakindumba pendant au footy, pendant mbongo, au lekina yebokei, bakindumba pendant ya makasi. Merci beaucoup Christian au Angola na Turc. Bakindumba ya makasi peda bandeko. Vanda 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 na Angola na la Luanda, l'air a maîtriser siko terrain na Luanda, à la komisko kobima. À la komisiko yo kobima na mobali moko ya men. Bandeko o ba vanda mingi na Angola ba yebi men soka za nani, men za bato basala ba kop mabe, neto mona ka na poto a bato basala ba shekula, bato basala ka do bato bata ba genre wana. Siko na Angola ba benga bango o ba men. Siko ndeko na bisa mwasi lera yo koma na Angola, akmo bima siko na ba men bato wana siko basala ba makambu wana nyoso. Voilà, ben l'Arabie Angola kaka boye. Angola no sauté. Angola musi peza na ngope bien ici comme sous. Bel air. Vanda vanda kmo bimana siko na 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 ba ba men wana. Ba men wana ba konti si esko na kop na ba waya ba ki ba men wana. Ba komi ko lia ba tu ba mbongo na ndenga ma be. Ba ros aroko ba rosa la kop. Et sous kop mo bo ya 100 000 dollars. Ale ba zaki ba ngo 3 ou 5 ba kaboli ka bongo do ba konti siko na ba kop. Ba komi ko esko kaka ba wara ya batu. Ba wara batu ya Angola ba moni si ba ngo boye. Abinde konanga mwasi to moni si ba wara ya Angola boye. To lié ba wara ya Angola mbongo abi surtout moi qui te parle ma sœur na lié ba wara ya Angola mbongo a lié ba wara ya Angola mbongo bande konanga a sali penza vie oyo kaka vie ba vinyo so ya mabe ba cigarette ba diamba ba masanga ba boîte de nuit a le billet pena zalaki odon oyo ka pena ke vie ya mabe penza ko donc ba no ba boya tongo etana ndeto benga ka bango o pena ba boya tongo etana. Ba genre wana bandeko. Vanda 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 ndeko na biso na Angola succès. Moi si kitoko. Donc so ba sali copie ya bimaka en tête parce que les so ba sali si copie ya bana mibali ya bali ya ba wara mbongo ye mta bimaka en tête. Era obima en tête wana le. Era obima en tête wana le ba wara le ba romona ye na ba français na ba nini ba pesi ye confiance. Le ba pesi ye confiance ba zimbo na batosu ba liye. Kaka bongo bandeko amoni si ba tuboye. Si on a biso moni si batu boye, o pesi mbwa boye. O pesi mbwa boye, si on a biso a maltraité batu, a malmené batu vi. Batu ba nyokwa mi, batu ba mi leli, batu ba mi yokeli pasi. Donc a leli sa batu e bele, a leli sa ba mabote bele, a leli sa ba ndeko e bele. Donc ma kamnos o yaza la eko sala, yepo na yeza aki na mon normal. En plus, azaki na epe ko sambela te. Bino bobo yebika soki mutu ko sambela moka ya bongo bongo kaka ba ko sambela oye ba vitu fe kaka. Alobi asali makambo yoka ya ko sala bande konanga. Asali makambo ya ko sala bande konanga yi. Muko msusu laka ba sala ba kop wana ba yo sala kop moko ya bien ya mortanye moko boye. Mortanye wana penda kop moko ya bien penda ya mbongo bele. Baninga msusu ba sombi bandaku. Baninga msusu ba sombi ba voiture. Baninga msusu. Ye na kop wana o asala ki ya garso wana ya mortane wana. Azwi mbongo na ye o asala ki kop wana. Azwi na mbongo. Ya parti ya mobali na ye wana ya men. O bazala ki na ye akimi. Akangibi saka aye poto. Bande kona nga mwa ya mwasi o aye poto. Na mbonga bato ya kimo yibi. Na mbonga bato ya ba mortane wana o ya yibaki. Na mbonga bato ya ba West Africa o ya yibaki. Akangibi saka aye poto. Le rakomi na poto bande kona nga. Voilà, Angola Mathieu a raison, abi botsa kata ba j'aime. Hein, ceux qui besoin comprendre li solo bande ko botsa kata ba j'aime, ça fait du bien. Botsa ba j'aime, bo partager, ceux qui besoin comprendre li solo, botsa ba j'aime, botsa ma commentaire. Ou pas besoin comprendre li solo pété, atepe na commentaire parce que ça là qui est important, et te mettre li solo pour esa poto to comprendre. Ce que ceux qui besoin mettre li solo, ba tu besoin comprendre li solo té et l'engi vraiment li solo ezala raté bande ko.
Hein? Oh non, ça m'a dit qu'à comprendre les solos, t'es à commentaire. Oh, pas moi, je comprendre les solos, t'es à commentaire. Peu bah, j'aime Nabino et ça, là, ça fait du bien. Ça encourage la personne qui est devant vous à continuer à parler. Voilà mes soeurs, voilà mes frères, bah, Ndekonangaï. Ndekonabiso Solange, Aéro, ya poto. Solange, il a commis poto, on a changé vie, na yepe, a appelé na poto, a bandé li ka, ba bizale, ne wane, ou yibara batou, y'a reskro kaka batou, a bandé ma kamou ma pe ma be kaka. Ti, comme poto, et zalara cimetière, comme poto, et doza kamoutou, poto, yango moko, et doze ye. Ba prison, a kota ki, kota ki, kota ki, ba prison, a wana ma kamou, ba faux chèque, na ma kambanini, prison, et doze ye. Aya kuta na namo mbali mo pe boya bien ayo lingayi. Mona mbali wana lera lingiye ba komi ndaku moko. Entre temps bande kona ngana bosani pendant kazala ko sala ba vina ye ya ba kindumba wana ya ba kibwati de nuit ya ba libanda libanda wana pendant kazala ko sala ba vina nyo se wana bande ko. Azala ki ko continue ko avorter, ko avorter. En fait sera suizemi a longoli. Sera suizemi donc elle elle passait son temps à avorter ba longo la bazemi ba milora ndo donc ba vie o pena ba ndeko na ngoba te bele penza to koma ko tele ni na ngona mo ya lelo o ndevin de ko la fe Solange azala o sal poto siko e ye ko doze de ko la fe Solange ba ndeko so bozo comprendre le solote to za non pembe ni to non to komi musika mingi te o ya moni azo comprendre le solote a te na commentaire comme ça to ko me kato to to sa ta moi bref merci beaucoup bienvenue banga merci Nick, Nick Maxwell, merci mon frère. Merci pour le j'aime, bienvenue. Merci beaucoup mon frère Gauthier. Narobandela Mamouke, oh, comprendre. Tiape j'aime mon frère Gauthier. Et partager en même temps. Tina, on attend la Facebook, Nayo, et ça, dans un plaisir. Donc, bah, dès qu'on a eu l'air, maman a dit ça comme une poto, awa, à Zongeli, bah, vie, naïe, Angola, à écouter, là, bah, vie, oh, bah, ça, là, bah, cop, oh, bah, ça, là, bah, faux chèque, oh, bah, ça, là, bah, ma kamouka, oh, bah, te belle, bah, télé, mais la kande, ma kamoussia, pé, à comment est-ce que ça, là. En tout cas, l'air à Yaki, ce qui était bien, à Woumela quitté, à Boakingunda, Ngunda n'est tellement bête qu'il y a bien, bien, et ça, la kaya ou melate, ayo zo mukanda. C'est ça qui était bien. Azu mukanda, nako zo mukanda, quelques mois après, bayo kangae, ayo kota prison, ayo a liboso, na makamba faux chèque. Vanda, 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 batoué, le kanango, le rezalara, le kinanga bimi. L'air a bimi, abandonné le sous, ba makamnene, ba faux chèque. Bande konangaï. Bon, moi, parfois, l'air to sala à ma cambo. Ma cambo, ce zali, au coco sala, na yoli cambo, sali, na yongo, au yébika, réel, et qui n'a pas, au sambela, qui n'a pas, n'zoka, li cambo, sus, oyo sala, et kanga, mela, yo, tikalela, yo, statue, na zoto, na yo, yé, barate. Ba, ma cambo, nyon, son, a bête, li, pidon, et bandeli. Pona bandeko, o, ba, koti, siko, yo, pona zala, moi, bref. Pona bandeko, o, ba, koti, siko, o, et maman, la biso, comme on a, Solange. Azarana biso na poto awa, mana biso za congolaise ya kishasa. Abana ki mobulu ya ki mibali, très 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 bas âge. Abana ki mwana mouke makasi. Mana biso Solange, aye ko voyager. Merci beaucoup Brunel. Na opet ango, bref Brunel, poto comprendre et sika oto komi o siko. Mana biso bandi ki ndumba ki bas âge, aye ko man Angola. Aye ko voyager na ba kamarade na ye kaka. Obe wiba jara ba fiyo ba ki marabanda ku, ba sundula ba paran. Bayar ba voyager ba ngomo ba ndeke ndeke voilà mona biso oyo ayo ko voyager Solange ayo ko kende Angola na banzele ba kati kati banzele ba province ayo ko se retrouver na Lunda na kati ya Lunda na mona biso bandi ki ndumba o boyo ka ki ndumba pende ya makasi ki ndumba moko ya hotel ki ndumba ka te ba ki ndumba o to yo ka na sangoke na Angola ki ndumbe za ya makasi bon excusez moi pardon nde ba ki ndumba ya ba genre wana mona biso zalai ko sala Kobi mana mibali, bazala ya batu te. Donc, ye penza ki ndumba, penza oyo kapela ki ndumba 100%. Nde oyo mana biso, azala yiko sala na Angola. Ako longwa na gauche, ake kota libala na droite. Exemple, ofa na mibali, na ndako wa pembeni. Ale, ayo kiske, ndako wa pembeni mbali wana azwi diama. Ale, akangibi saka na ye, esika azala ki, ayo kota libala na ndako bazwi li diama. Donc, mama oyo, ki ndumba penza ya, donc,
comment dirais-je, bah kindumba pedro ramut pe na pota mana kindumba na kata makila bah kindumba o ezanga soni wana bandeko nanga nde kindumba mana biso yemo katini nga na beta nyonso po epo azana posa a se repentir ana posa batwa yo kele mawa nzamba yo kele mawa balimbisa ye parce que makambo comme li eza ya minene kindumba na ye ememie na niveau moko boye oyo andima kiteka koko mana niveau na o ya komi lelo ya mwana bandeko azana posa na beta makambo na ye nga peseli ya nga pena so repetele pino ndenge a peseli bande kona ngai mama na biso oyo lera yo sala bongo kindumba ayeko kutana ayon longwa na lunda kuna pena lunda lera longwa ki ayiba ki peka kaba mbonga batani bali na ye ayeko ya Luanda lera komi na Luanda siko na kata capital ya Angola na kata ville principale lera komi na Luanda olepe a change ta bizaleli na ye te ayesu suna na makambuna ye ya kindumba makambuna ye ya kimoibi ayena ngona kata Luanda bandeko lera komi na makama kimoibi na kata Luanda yekutana na ba men bandeko bavana na Angola ba yebi keski ye men ezali batu oyo ba escro kaka batu ba escro professionnel ya biso kuna na Angola de benga bango ba men ayekutana siko na batu wana bango bala siko yesu kwa zaki na ye escro me ya kindambu ndambu kaka siko ayekutana siko na ba oyo baza ba escro ya kata makila bandeko soyo bozo comprendre bota ba j'aime soyo bozo comprendre bota ba j'aime soyo bozo comprendre bota na commentaire et ça la nga plaisir na mona ba j'aime na bino pona ye ba ke bandeko na nga bazo comprendre ndeko na bisa mwasi la ye na Angola ayekutana siko na ba men donc ba escro professionnel ya zala ki neka ka escro moko ya ye ya muleki nzela ka ya mwanda mundamu oyebi ka lokwa bano bazaka na ndako ayibi mwa bonbon ayibi mwa un euro soyo ekutana siko na miyili professionnel peut-être ça est là on a caillé na bic ba vandi pena bazo boulet bon toke pas joyo bon joyo to beta et loro boy et to beta loro boy to bimisa et autant donc ba escro professionnel au bazar na kata makila aye kuta na siko na ba escro wana na kata ngolo na kata Luanda bango siko ba baby si ekutu malamu koleka parce que yemo de azala ki na escro yemo de azala ki ne ya ko beba mais tout wana era kuta na batu wana a baby kutu a 100% bandeko lera yeko sala bongo ba yeko ayeko kutana ba men wana ba komisko ko yi basko ba montant moko ya minene ba komiko yi ba mingi mingi ba west africain ba west africain ba monisi bango boye kuna na Angola na nation na so Solange abi ba ko sala ba kopa ba 100,000 dollars oyoka ba kabla msu su 3 parties msu su 5 parties ça dépend kaka kombe oza na kop wana alobe a simbi mbongo abi leki na ngalo bingai soki mbongo elobaka bien mbongo pesa ka merci mbongo ningaka pesa nga merci abi leki na ngana simbi mbongo a simbi mbongo na ndenga ba jete na ngola abi ye bijou ne bijou bo moni o ngana tela kingo o eza kutu mukie alobi ye bijou ne bijou quartier o serpent e o ba bag soki ya ba komboni na bi bijou ne bijou e lamba de lamba alobi mbongo ndeko na ngai na sakani na mbongo. Merci beaucoup papi Chokongo fort, merci changement de mentalité, merci à toi mon frère. Donc bandeko ndeko na biso a moni si batu boye a moni si mibali boye a moni si ba west africain boye pendant cet année nga osala bongo entre temps azo yiba mibali entre temps pe azo na mibali na ye moko o azala na bango a pe na mibali a fixe te abitala mibali abi ba chou ya Angola balinga ko mona langa donc langa congolaise mwasi ya kitoko te ba chou ya Angola so ba moni mwasi ya kitoko ndenge ba ko sopanela yo o rondima te abi alie na ba chou mbongo abi compte bancaire na ye ye moko te zala ko lekela ye azo tina mbongo na famille na ye lokola mayi a aider famille ndeko aider bebi ka le bien mal a ki o sel lango pe loka malonga te siko ndeko na bisa mwasi na minute oyo aza na poto aye ko se retrouver na poto ndenge ni bandeko so ko zo comprendre botia ba commentaire botia ba j'aime ça fait quand même plaisir to comprendre ke bandeko nanga bozo comprendre le solo. Merci beaucoup Serge Mbala, merci merci papi to Congo fort. Bridel Moya, merci mon frère. Bota ba j'aime, bota ba commentaire et ça la bien la comprendre qui besoin comprendre le solo. Bande ko nanga lera komi siko na la poto a wawa na bande la kango bref pour la bande ko ba kota ki retard. Lera komi siko na poto a bande ko nanga olepe a changer vie. Botu nanga pe poto nga yaki ndenge nini. Poto nga yaki ba sala ki kopi ya suka na mortani. Ba yibi mortani wana mbongo bele. Akangisi mbongo ba yiba ki aba kaboli parti
Mais nous on a pas bien, normal. Entre temps, il y a un chef donc azalaki les biens mal acquis ne se profitent jamais. Laurent, merci mon frère ou non ma sœur, hein? Merci beaucoup Laurent Mboula de moi. Donc voilà mes bande konangai era ça la bonga bi masusu na chef na bonga ba menu wana donc bande ko a basali kopa mortane wana azim bongo wana bande konanga kangisi mbongo na so bazwa ki wana ayibi susu na parti susu yali ya mobali na ye yali kangu na ye amen ayibi susu na parti na ye nde ayaki ko ya poto era ye poto lera komi poto olepe a se calmer. Hugues Mata dit merci, merci mon frère, partagez l'émission, partagez moi la mire nayo et la mire nayo à Facebook et ça aura plaisir. Et bah ayoko ya poto bandeko, o lekutu a dosé, ozala ko luka nzela ya poto, ozala ko luka mbongo, o komisi ko na mboka mama Maria, mekana nu mwamuke ko dosé te bandeko. Ye a komi na mboka mama Maria, a continue kaka na misala ne wana ya kimoyibi bandeko. Si na mboka ya mama Maria, a continue na misala wana bandeko na ngai. A komi na poto, era ye, basale liye masolondeka, izalaka aboki ngunda, Dieu merci ngunda na ye, e wumela kite, aye ozwa mukanda. Azwa mukanda na ye, en tout cas, sans problème, azwa mukanda na ye, na ofprate mena sende ya na deuxième tour. Azwa mukanda na ye, normal. Le razu mukanda normal, ole akota tena makamba ko sala, ba nini, bandeko yomi ke soki likambo zao de ya na kata makila, e pona otika wo izalaka pasi. Wana rotika likambo o eza na kati ya makila bandeko eko ma koluka basali ya nzambe baya penda kotama boko peko sambe la ngweza la ya solo bandeko lera komi awa deka balobara fer fer e atira ka fer wana pitula fuba le jeune millionnaire mutayeb sanga likambo wana med fois fer e atira ka fer lera komi awa yo kuta na siko na ba batu o basala ba cheka lokuta awa batu o basala ba kotsa ba dossier lokuta makabele bele kaka ayokuta na bango lera kuta na bango a recommencé sous bizale ni wana o uta na ngona bishasa bizale ni wana o uta na ngona lunda o yakenda na ngona luanda ya wa yesu ko bandela na poto bande ko lera komi era zumu kanda na kuta na ba vie wana basala ba faux chèque ba nini a kote susu na bizale ni wana a na poto ba bandis ko fia ku la mindela ba tuna ba faux chèque ba sali ki moyibi na poto komo yebi ke poto penda suka suka ba rokanga yo kaka suka suka ba rokanga kaka bande ko ba yeko kanga ye ba yo kanga sier na biso yo kota prison liboso le ma kote prison ya liboso o lie atika. Oh, normalement, ça casse tout à kangio ata au banal autre moyibi kala sur ba kangio parfois conscience hein et koko zonga koko le baki ah bon ma kambo pe na sali yango mingi hein comme ba kanga te le roi kanga na mekana ko doze te yele ba kangi yele ko ti prison le rabimi a banal sur ma kambo na ye wana donc ki moyibi de côté le na kata makila yele tellement ki moyibi de côté le na kata makila a malgré ça la ki moyibi va monter belé mais attaquer magasin. Ata savon, ata huile kako bandeko, ata huile kako ya mouke o, ya yibaka. Alobi tel ma ki mo yibe kote la ina makila, don ye a yibara niyon son. Thérèse Gabriel, bonjour, Boitard Irma. Joséphine Bondo, maman Kabali Solo, merci beaucoup. Continuez maman, merci beaucoup à vous, la joie, Mouchunda, merci beaucoup mon... Ma sœur, bon partager mission, bon tiens ma commentaire, bon tiens ma j'aime et qu'on encourage là. Bande konanga y est sali bongo. Habillé ayi bara partout. Au moins parfois on a femme on voit la fille, moi boy, moi si qui toko, mais moi la moi si wana ayi bara ta bougie, ayi bara ta bouton. Parfois bon condamné été. Parfois ali kambumoka wuta na mode le passage moyibi tellement yiba ke loko ba lakela e mabe a koma partout au kende il faut yiba kaka. Donc yeso ka yibite azala ka bien té. Abi yeso bo continuer na Carrefour e robima azala ko yiba té. Bo continuer na Auchan azala ko yiba té. Alobi ye ki moyibe koma ya kata makila. Bandeko boyo ka solo. Donc on a vu ça moi si ayi barayi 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 baka a continuera à aller na yona ayo kuta na siko mukolo mususu na
Voilà. Ayez quoi dans la scène où Kolo Mususu, na frère Moro Boye alingié. Donc, y a peut-être mal les gars qui m'ont emballé ou makasi. Abi bon, cette fois-ci, na mes canons qu'on vend à moi qui m'y a pour attendre d'occuper. Attendre d'occuper moi conscience payer Mususu et son gaka. D'occuper au collier mon tout na butu. Mais la tango, conscience payer au collier Mususu pour la payer aller et ça lui est passé, ça lui est mawa. Ayez quoi dans la frère na biso oyo, bah y'a lingana. Bah y'a lingana na frère na biso. Bon, note nani. Rita, Rita mi fleur, bon note Kerida. Et bah yo kouta na la bayo kouta na ndirasu o ndirasu o squa changer moi mouke bizaleli. Alors on met la badiamba, alors on met la cigarette, alors on met la masanga, papa Eric Ingala, bonjour. Alors on met la bablo, on met la bé, moi on bali o a meki moi mouke ko changer bizaleli, aye moi mouke ko doser, moi mouke badiamba, atikala moi mouke ka na cigarette. Donc après ça, il y a un balai au confiance. Moi, on balai au pénal, mais qui peut changer. Mais le problème, il y a des cambounaïs. Et ça, il y a des cartes. Parce que moi, je ne sais pas si je suis à la carte. Par contre, il y a des Sony, a des Sony. Mais le problème, il y a des cambounaïs. Il y a des cartes à moutou. Si on a vu des délivrances, il y a des cafou cafouté. Si on a vu des délivrances, il y a solo soloté. Les cambounaïs, il y a des gangs à la carte. Les cambounaïs, il y a des réclamés. Si on a vu des gens, il y a des zongeli. Bon, il y a des gens. Bon, voilà, je suis un peu plus parce que bon, voilà qui m'a 100% bon, voilà qui m'a na kati na yete bon, voilà qui m'a yali kolo ce qu'on li sou mwana oeza na kati na ye banako ganga lere banako ganga ako zongela. Donc ndenge salaki ndeko na biso oyo Yves Malou. Hey, aide-moi à partager les gens na page zwara lien émission oye aide-moi au partager na page. Na otinde la yo nanani Yves Malou ki chasa makambo. Babi ki chasa makambo. Mbote na Yves Malou. Bande konangayi bo excuse nga na zo kata na zo pesa ba mbote bo excuse nga za biente. Bandeko, l'ère yo sala bongo mobali o azwa ki ye Amerika ki mwa mouke ko doze ye. Me lokola li kambu wane zala ki na kati na ye. Lokola li kambu wane zala ki ko reklame na kati na ye. Ki nduma se komi ko se manifeste. Ère ya tiki diamba. A doze, a tiki diamba a komo me la ba cigarette. Ya ba intenso mobali la bimi yo mwona fume. So mobali na ya tiki a doze masanga. Ki nduma ye ko se manifeste. Mobali na ye mouko mousu mobali na ya kenda mousala. A ye ko kanga ye na kamarad na ye na mbetu. Wana na poto a bandeko na ngai ni solo ona bete no le yemo ka bete la kinga bandeko yo mona tsako na titre ke na yo kinto to malili nzo te sala kinga malili parce que ndeni muta ko vivre na makambu nyonso na kati na ye pa zo continuer na ye ko vivre azo na ye pe normal do ah bandeko na botika botike za na kata makila Hugues Matadi ka nengo lobi eza fe na kata makila bandeko. Et au salaire, qui nous met au biba. Si comme mon bal n'a qu'un qui nous sala, ayo kangayena, mon camarade n'a yena mbetu. Parce que, ils ont la katina yé. Malgré bon wali, mais bon wali bien té. Fala kasa la délivrance. Mais comme à sa délivrance, c'est un bébé. Donc, comme ils ont la katina yé, ma bimi, c'est un côté moyen, si la balamon qu'on exaté. Bah, ou même la mobile na yé, ou en d'abord azorazem, zeme longaka. Soit azukazem, zeme longa, azukazem, zeme longa, basse me vanda raté. Tina souka beo kangayena, infinité, mbal na yé, yo kabon. Le bakabon na mobali ne bandeko azoli souvi na ye yambe yambe parce que mutu azalaki ko maîtriser mon muke mutu azalaki alongola mon muke makambo ane zaki na kati ne zaki mobali o yakuta na kina ye yawa parfois le barake mobali mususu akoya na vi na yo a baby selio vi mais mobali mususu pe akoya na vi na yo a baki selio un plus bandeko na ngasu tu ya mibali o bosa awa oko linga e mususu fi mususu na nzela. Bando linga ye makambu na yo niyo se simba ka te. O sala nini eko simba te. O zom sa nini. Paske fi wana zala semonsi ya mabe na kati na ye. Semonsi wana lare banako reklame ye. Surtout se li yo zan mouta ba priyer makasi. Ba priyer na yo banako jene semonsi wana. E rezo jene ki ndoki wana ki demon wana ki nchor wana zan na kati na ye. Ale bango bako anpe ko kombatre makambu na yo. Donc ils ont la bongo. Ce pour quoi t'as moi ça malamu. Parfois comme on a que ma camusso ils allaient au sala, ils allaient au simba. Mais bando quoi t'as la fille ou on a ma camusso c'est comme un simba. Parce que ils a bongo. Là on va le barasser au bimina moi c'est au bimina mobile. A roti que la yo botutu. Tout comme a roti que l'opé chance. Donc ça dépend y a montuni ni oyo quoi t'as na ye. Ce qu'on ne connaît pas oyo, ils allaient sur le tambola. Na botutu na kati na ye, na libabe na kati na ye. Ya ngwe ya zaiko tangu la nango. Yeso akomye sika, antuka fatika semas na ye ya mabe.
Fantika semos nema be. Baye bo sala ke, yena mobali na ye oyo baye sus rokabwana. Nema bakabwana sus na mobali na ye oyo, ayesu, ay pardon, bakabwana mobali na ye oyo ya poto o azwa ki pa kome koko se mwa mouke kalme, ayesu kosa su mobali mousousu, yami bale. Azus ko mobali yami bale, na milie na bangwa ya baka mbuzo ba wana, na ba milie wana oye zalara ke, mouta rope sa mouninga konsey azate. Parce que zana disika mousou bandeko soko kei, parfois o mona yo lingo sala likambu, me mouninga pe sope mwa toli. To mona ngo peta na ba couple nga mafa na ko sala likama sumba na ngai bisenga bi ah mama ko sala ka boete ah te ko la ta ka boete a pese pe moi conseil to mona ngo peta ba ki amitié mutu musu mo ko sala na ye mutu musu mo ko sala na ye ba ami kana ki kama ki copine boya ba ki se yo pe un plus a te yo pe ma nde ko na ngai na linga te o sala ka boye nde ko na ngai na linga te kana ki camarade ba nde ko na ngai a conseiller yo pe nde pe ka to mona na couple. Bande ko vanda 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 mama na biso o ayo za mbale mi bale kana na groupe na bangwana ya makamba ki moyibi na makamba ki ba do mo groupe na bangwana ka bo ebide ya groupe ango moyina bande la susu ko tanga ngo ezate era ayo zo ali zani libala mo bale mi bale ba yo ko mape sika moko ler ba komi sika moko soka zuka ka zemi zemi longwe soka zuka ka zemi zemi longwe ki moyibi se ki moyibi ki ndumba ti ndeki ndumba azala kana mo bali wana me bo moni ba fi mo suba zalaka do akoka kana yete yeso ko lingel lelo o insiste ka ta mo defo andi mi na ye ba jor na ye akoka kana ye ko wana mo bali nonte ye denga za bongo. Yenye nga zabongo soki mobali ya lingiye, bandeko langa ya mibali, owa lingiye ka lelo, owa insiste ka momu ke bandeko langa, animi na ye, ako kakanyalo wana mibali note. Donc aza nakati, donc nakati na ye, na kibo mbo kati na ye kuna, aza na kindoki, kindoki inconscient, aza na kimoyibi, kimoyibi ya makasi, aza na kindumba, aza na lokuta, aza na lokoso ye ayiba ka ata bouton donc soka kesika o akena kata bar akena kata boîte bonsoir Julie à la perle d'Autriche bonsoir ma chérie soka kena kata bar akena kata boîte aké donc ye partout akenda ka fo ayiba ki mo yibi pene côté la ye donc na kata makila bandeko ah yo kuta na mbali pa ni balé soka zuka zemi zemi longwe soka zuka zemi zemi vanda ka té. Mobile on va y parler pe abota ki pété azala rapé na posa abota Jules à la perle d'Autriche azala rapé na posa abota abota katende ko na biso ndeko na biso mwa si bazé le longwara le longwara et ko comme si ko problème na ye na couple na mwa mbali wana mi bala zwaki et be ko simba té ba yesu ko kabona parce que abota katé entre temps ba kabona mwa mbali wana a continuer ma vie na ye avec ndumba ko yibi bande ko nga donc asala ka mwa sala ka mwa sala ka ngo et comment na ngo quotidien na ye ti tour oyo li solo o si ko komi na conclusion tour o la ayo ka bona mwa mbali wana a yesu ko lingana na garçon mususu garçon ka la sembe makasi ala ipe na ko prier makasi le ba yo lingana na garçon peu azam mwa si kitoko bande ko nga so na ti na ka photo na ye a o ba mama nzambe vraiment akela ye. Nzambe penda ndeka nzambe akela magi la balançoire ndeka akela Jules à la perle d'Autriche ndeka pe akela maman na biso o vrai chéri nzambe penda akela ye nzambe penda zora penda tan na ye penda akeli ye moi si kitoko ala ekoute ne lo kote o mbala ko ko ka ko leyam la ye ko zwa abi azara pri ba chose de bala bien ye sera lini mo bala en tout cas mo bala fo ka bela ye fa pesa ye azala vraiment na ba chance ye mi bali ya bien. Era yo okabona na mobali oyo azisko mobali mbale oyo sambela makasi mobali wana la ba komo ozala na esika parce que a kota mabala na tembe yaza kasoki awe simbite akekuna akoti esimbite akekuna akoti do ye a kota mabala atala te ba jar ba fiyo bazara donc ye soka moni linda kozaka polele oke no kutu musika te ayena ye komitsika yene komikota ya lukarete ke o nde biso ya msusu lukarata ke ote na lukata mobali akangota lupanga pamba ya lukarana ye wana te ye so bolinga na bino kaka bosolo na bino bien nda koza polele ake kota parce que abana bizele lino wana kala bobo sa tene se bino ke na na mboko ni na lunda la kazaka na lunda azala ka soki mutu so azu diamant alongwe na ndaka mutu a diamant ake kota na pardon alongwe na ndaka mobali a kota la kilibala soki voisin azu diamant ake kota na ndaku ya ya voisin o azu diamant donc maka mwana za na kati na ye era komi na mobali oyo papa na biso oyo asambela na ye makasi na ndenga bosolo le na komi na ye ba makambo ane komi ko réclamer ye papa pe azo sambela
Mais papa, je comprends. Là, il y a des gens qui sont moins normales. Il y a des gens qui sont combats, des gens qui sont bandés. Moi, je suis un papa qui est un bébé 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 qui Bandeko. Et on sait la bongo. Mais c'est la parole. Et ça la bongo pour pas l'action. Bah, prière, prière, prière. Et comme il faut choquer moi, moi, souana. Et comme il faut choquer moi, moi, souana. Il y a mon bali boyo kanezate. Zem, il soke yé et longue. Zem, il soke yé et longue. Mon bali a dit, c'est maman. Tout ça, vie n'a biso au sérieux. Tout ça, vie n'a biso au sérieux. Parce que quand on comprend le sous-souté. Bah, ma kabouna, ma tout est simbate. Yo, so, on dit, bah, zem, et longue, à kaka. N'a la moni, tout qui n'est pas la bino, elle a sa geste. Peut-être que n'ayez pas la yote, il y a moins de ça là, pour ma camarade, puis cela y est, et qu'il aura bien été. Au bas la bataille, on dit, moi, c'est pas qu'on dit, ma, tu dis que moi, et l'eau, pour ma pareil, moi, si moi, enveloppe, n'est qu'à Isalaka, va régulariser ma cambo, pour ma méca. Merci beaucoup, merci Nabino. Merci beaucoup, bienvenue, merci, merci Belair, merci Hugues. Donc, bah, est-ce qu'on a ça là? Geste la famille à moi si. Parce que mon bal à moi qui selon yé. Ceux qui va salir geste la famille à moi si. Peut-être ma cambo yo ok ne moi mouke bien. Bah yo ça la geste na ma cambo la famille à moi si. A pe si ou a kwa yeko pe sa. Malgré ma salir geste la famille à moi si. Ma cambo yo simba kaka te. So ka zui kaka zemi. Zemi fe longwa. Ali ba zemi o yen e longwa ye. Na o ye moka longo la. Aye ba sou sou nombre nan gote. Parce que era banaki kindumba na ye na kibo jenese na ye. Na ba mbon kazale ko voyage voyage. Alors la ba zeme bele. Plis oye banako longwa na bandaka ba mabalo ya zake okende kota. Aye ba rasou sou te. Ba zemi kombye finalement e longwa ye. Aye ba rasou sou te. Ba se ba zeme longwa ye tro e bele. Mou ba na vi te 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 makambo. O nan mwone ya sou sou nivou nan gate. Foto ke nan gwe pa pasteur na biso. Bake pa pasteur na bango, bete pasteur ma solo, papa, banana linga sœur moi si nanga sœur Solange, ma kamozo si ma kakate, Fanny, bonjour ma belle. Trésor, bonjour mon frère. Ma kamozo si ma kakate, maman na ye, papa na ye, te na sala nini, yon na moun na ye, pa na yo. To me kalan ko sambe la, zambe, a l'acceptation to ko sala nini, parce que, nan se comprendre sou sou vie o te papa. Pasteur pe, a conseiller. Papa la biso pe a epe ko conseiller Joséphine Bodo ma kamozo ko manazo comprendre nanga te. Nazo comprendre te Joséphine Bodo ma sœur. Donc papa la biso pe pasteur pa azip ma kamongo pe au sérieux, pasteur pe na azu ma kamongo komi ya ye. Baba ndi ba prière. Ba prière ba prière ba prière. Papa la biso a epe si nani sœur na biso oyo Solange abi mama. Ndeza wana foti kanon ba vi na oyo menara ya baba cigarette ba dia baba masanga, il faut doser. Il faut vraiment au côté pendant la carte il y a prière il y a solo sur le côté la carte il y a prière il y a solo Nzambe a conquis qu'au salé la yo grâce et on se marque on se rabat lié à famille pour les l'autre comment au monde a lié à famille bande konanga le lieu comment a mutu na vie la yo zo porte te ozo parle te mbala moko subiso ma Congo mbala moko telemeli famille et on se famille ba tout te et on se yo moko banzela na yo oleka ta la penzela nini yo leke la. Merci beaucoup, Trésor. T'as la peine de la dire, yo, le kelan de konanga, le yo, comme ako accuse ma famille. Ba famille, abate me man, eme mangambo. Ba famille, eme mangambo, bandeko, oyo, na kotissimo entre parenthèses, avant la bosse, na parti, oyo, ba famille, eme mangambo. So, moni ma kambo, na yo, si mbate na vie, avant, banako accuse ara batu, avant, banako accuse ara ma famille, mi, t'as la peine de yo, moko, na kati, na yo, moni, parfois, pour moutou, amita la ye, moko, parfois, ako karate. Atala rovana na wese ovana kaza wese pendo mitali na nyo moko ah nga pendo na vina nga na tambola ndenge nini nga na vina nga na sala nini pourquoi nga makamuna nge simba te pourquoi nga ipo pourquoi peut-être yo moko conscience na yo ekote ya yo mieux ko le kabatali bana oto ko sela ka makambo bande ko nga la yo sala bongo ba prière ba prière ba prière ba prière et le ramalonga est échangé exaté malgré ma sembla qui me soka zuka kazemi zeme longwe soka zuka ka donc na mobale abatu abaye na yeye mobale abatu abaye na yeye pourtant il y a des gens qui pendant la pose basala babenga roni basala pendant qui bo sérieux pendant la couple na bango parce que moni muntu azaza ma père ato za ndumba ato so za nini un moment donné muntu comme appelle na pose à se poser
Comment tu peux la poser à se poser avant la peine Kimia à ça la peine à ma camounaï n'a n'a Kimia se poser pendant mon pari n'a yé à se poser vraiment la vie n'a yé basse à la peine à poser ce que ma bé au ya sala et l'inicotique a yété manga zo sambela manga zo sa zo sala ma prière ou comme sous la lina boutou. Bon, excusez-moi, pardon, mon déconnant. Alors, il y a beaucoup, là, il y a beaucoup, alors, il y a beaucoup. Alors, tu vois, il y a une copine, il y a une zamba. Na ma copine na samba bazala ko tambula ba mona ka ba molili mbala mo ye esika bazala ki ba copine na ye ba kimi atika ni lokwa ye moko za ki na zemi moko ya munene le atika ni lokwa ye moko ni ba kimi ba ko bella bango ah me bozonga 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 ki ba pona ni bozonga po mo te ke sika mo za molili ko tiki anga mo boye bozonga bozonga ba fe suko bazo a bazonga abe ba copine ne bazonga ba copine na ye ba linko zonga te molili makasi ye pezi ma munene amona ka mbala moko mutu moko ba limila ki suko wapi ayebite ayedi boso na ye asimbi ye na zidali bumu lera simbe na libumu boye lera mutu wana pesi mukongo ya tala boye zemi na ye elimwe asitu kibwe amonya ngo ndoto donga mwenye vila libumu pende ya kimu nene na zemi libumu elimwe asitu kibwe amonya ngo ndoto abanima mwoko ganga nakata ni ambeto wani uganga hee boye nina mwoni abani kusambe wani uganga mbali nepetali masambe la ramakasi mbali nepatele matuni ah, mama problem nini ote papa tala ndoto wana loti ali ah, oloti nini abitala na nazaki ya kolala na loti ke to nazaki na zamba moko boye na ba kopini na ngato otambola na moyi makasi na moni mbala moko molili na komponte molili yango euteli wapi ba kopini na nga ba kimi la ba kimi na tikali nga moko na kumobela bango bozonga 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 na moni moko mutu moko boya bimelinga mutu ko laka bimelinga ye liboso na nga sindinga kala libumu la ka balolika mukongo boye na tala boye zemi elongwe mbala bino na makambo yo e asusu clarté. Abi makambo yo e asusu clarté. Au départ, tous les gens même makambo wa famille na bino bien nini mais l'autre oyo loti e lobi e belé. Faut que zongo pas pasteur to expliquer pasteur makambo oyo loti. Ba zongo se pas pasteur. Ba ndeko bo te ande to montre wa pasteur aba to passi. To montre wa pasteur passi hein. Parfois to ken refaire souffrir pasteur na mabe oyo moko ken na ki ko luka. Yo moko luka ki mabe na yo ali na suka nango pasteur aba to a jenaka. Pasteur aba to kata ba pongi, ma pasteur aba to jenaka mais yo moko ken na ko luka mabe na yo. Parce que pasteur, ba expliquer pasteur ma kamunenge zale la ki pasteur abi non. Ezapoza possible était oloti boyo eh parce que bon le oloti wana ezapena révélation mobimba ezana mutu moko oyo pena azala ka special wana so yo zuizemi aya kozwa ka bazemi na yo donc en tout cas ba prière no sto sala il faut otika il faut sala siko ba jeune to sala 3 jours à sec à jeune mama ko lia te ko melelo ko te 3 jours à jeune faut bien to compte pena na prière pena ya makasi nzamba la kisabiso makambo ezo komela yo na vie ezo wuta wapi. Mais quand tu as ma prière, ma gêne. Là, ma cause gêne, jour à l'ibosse, mi balai. Troisième jour avant ma fourre la gêne, mon bali n'a l'ali à l'oti. Mon bali n'a l'oti. Alors si suko fille musu soyene longa mwa snete fille musu ba vande na ndako na mobali amoni suko fille wana akomozo biloko mobali mbonga mobali akoti sina sak abimi akimi suko mobali ne lera la muki a comprendre ndoto ngote abengi suko pasteur a expliquer pasteur a lobi ah omoni ndoto o mo mwana yo loti oyo on dirait que la makamba mwa sina yo tula totuna na mwa sina yo makamu nini o ya sala na le passé pe on dirait le passé na yende de saison rattraper ye lelo. Des pasteurs aya ko vanisa bango atuni mwasi. Abi mama, fo yi bisa biso vérité. Makambo nini o yo sala na vie na yo? Parce que ndoto mobali na yo loti to moni mutu mususu. Mais le quoi to za na kati ya jeûne et prière. To zo senga nzambe ala tsa biso makambo nini ko zo leka na kati ya couple na bino. Pourquoi bino ko zo ko kozwa mwana te? Pourquoi makambo na bino zo avancer te? Ya mwana c'est mieux. To ndoto o to expliquer yo. O ta non na kati na yo. Soko yi peut-être le kambo o loba. Moi ça y est au vent d'ailleurs pour raisonner abandi ko lela na yo ko yem sa pasteur vérité tala pasteur tala nga ma vie na mema ezala ka boye na zala ka ndumba professionnel na zala ko lala na mibali na kishasa pa pesa nga mbongo oyo ka pena ko pesi nzoto a pesi yo mbongo babilo ko moka bongo na yo ko longwa na kin na yo ya na lunda lera na komi na ngolo na lunda. Kuna sosu na bandia sosu kindumba na nga ya makasi kuna na lunda. Na bandia sosu kubimana mibali na lunda po na mbongo. So mbala linginga na lunda afuti nga to bimina ye. Na bandia kota mbala na koti a na bimi na koti a na bimi. Na vina nga na yiba mibali bele mbongo. Ewa na koma kina ngola na koma ya kota mbala nawa men. Ba men wato na yiko yiba watu wa mbongo. Na koya pangu wakabatu na kosi likambu to beti kopu na bandia nga ya wa men.
to yibi mbongo abina yibi abatu wa mbongo tro na ebite na mabeni so o nga na sala mabeni ni ozo rattraper ngati lelo pasteur alobi ah mama comme ozo yeba susu te mabe osali ezebele oza moyibi oza ndumba oza na makambe bele na kati na yo et on sort bimana mobali mususu se mabe atikela yo semence ya mabe na nzoto na yo mais lokola yo oyebi susu te mabeni ni o yo sala o e condition na niveau o yo comme lelo bande ko nga so bozo comprendre botia ta ba jeme sala rabia bande ko nga botia ta ba jeme na comprendre que tozo comprendre di solo o tozo beta ah là mobali ayo yebi se pasteur le lui mama lokola mabe o yo sala ezo yeba na li susu te ma benini o e commission na niveau o e comedy lelo biso to ko sambela kaka en général to ko buka kaka ba lien nyonso et lo ka libose za ka importe za ka o témoigner o lo ba vérité so ko za sûr et certain ma kamozo lo ba eza vérité ya vie na yo nzambe akotika yo te a ko limbisa yo nzambe la ka ko limbisa yo a ko briser na ba côté nyonso o yo le ka wana o romona nyonso ko sila bien mais et lo ba za importe la minute o eza ke to sambela comme yo tout béni, tu as la source ma prière na sima, tu as la délivrance nde nzambe a soutenir vie na yo. Ba yo ko ta ba délivrance na pasteur na ba sœur mo sous église, ba sala ye délivrance. Abi l'air ba sala ye délivrance ba ndeko. Au moins parfois tout mon arabe ba ndeko nanga que to ken église, mo tu ba zo délivrer ye, mo tu wana zo ganga, a lo ba makambu. Parfois le monde a tellement pas fait ça le kuta. Ma kambo belle ça la le kuta te bande konanga. Là au moment on a rabatté belle bazo sambel la bango bazo kwaya, bazo ganga. Ba bi misa ba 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 lingongo musu so bango ba lo barango te na vie réelle bande ko makambo belle ça la le kuta te. To tika ka ko duta ka partout. Et là musu ko comme la muninga, et musu ko me lioté. Et te beta ka ba solo o esa que po biso parce que nga pesa nga perfect te na bena mabena nga open na sala. Donc ça bongo mais on te betaka et ça rapport la batte musu se ko ba yeba ki te ba yeba o pas aller ko sala ngo atika bandeko abil l'air ba salier délivrance parce que yeb ka la ki na e inconsciente makambe bele ba sala ko sala za ko yeba ngote makambe musu ta yeb saka ngo bani na ye musu muta yeb saka ngo ba ser na bango église bandeko albi abandi ko ganga azo loba na kiso ki bamba ka so ki malien so ki sénégalais so ki wolof azo loba na munoko oyo na pasteur na baser mutu moka so yo ka munoko azo loba azate jour la perle d'autriche abandi ko loba abandi ko loba donc wara wana o bango bakenda ko yiba ba mbongo parce que au fait bango na ngola ba escroqua ba wa rebelle ba sala ba kopa ba 100000 dollars ba sala ba kopa ba 50000 dollars ba sala ba kopa bele so yo ba te wara nini o azo bima na kati na ye wara wana zo loba azo li abina ko bima te o ezanda kunanga na ko bima te mona moso ngana somba ye mona moso fasa le langa mona moso o oh, obiki priere to ki bande ko nanga ba yondo boro chokoboro se pe la sara yili yondo boro petit de la yeba raté bandeko yondo boro kuze to ki prière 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 abandiko sanza abandiko sanza bandeko mba prière to mona la église ko bandeko nanga mingi batu ba koera wana alo sanza zo lo ba kosa kate pendant le comélioté moye ozala o yeba ke ba kosa kate ezate il fait comme la yo bon yeba ke ba kosa kate bandeko bandeko nanga bandiko sanza abandiko sanza abandiko sanza mo mbalo na bazolo bakana kati ba rompe kuna prière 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 hermobo a se calmer er a se calmer parce que bon ndenga se calmer to tika ina mukinya alala bazili puta ba finiki ba tiki alali elle va aller là pendant 4 heures ou 5 heures du temps alali er mo la lamuki a se retrouver ce qu'on a ma belle ya lala a mituni ah na lali boende ni ba ko c'est non mama to expliquer aussi ma on a poso mais la mai ba poso o mo pesa na mai ba zui mai ba pesi e Jackie Bilengi bonjour ma chérie Jackie Bilengi bonne yo j'espère que vous allez bien bande ko nanga ba zui mai ba pesi e ameli alali a peni na butu na ngola ba zong sous prière sous na butu basambeli normal baba ni ko expliquer tala mama tala yo lobi boye tala yo sali boye tala yo zongi si boye biso ne pasteur abindenga na monde les a masolo o betra kibiso ba west africain wana oyo lia ba mbongo oyo bimana bango ezana moko na bango akota yo na nzoto akota yo okoma esclave na ye parfois les romans n'ont pas parfois montré que ce monde est que azamo yibi moko professionnel yé au fait professionnel yibi moko vous zoba na koloba yé attaque gobelin par mon magasin ayibaka exact peut-être ma soum oyasala ekangama ina nzoto moye moko yiba exacté
Alors, il y a un déroulé. Après ma prière, on a Frida Mabiala, bonjour. Joséphine Bodo, merci. Bande qu'on a un bon j'aime. Soyez besoin de comprendre ça, la plaisir. J'aime la vie, ça la bien. Bande ko après ma prière, on a ma prière ici. Li, bazon il anda kuba pemi quelques jours après bas cette prière monsieur sur jeune monsieur sur 3 jours abi aleka na délivrance 2 fois aleka na délivrance 2 fois bas ça là bas jeune bas 3 jours on a 2 fois ndaye ko se sentir vraiment libéré à mon là le poids moko boza qui n'épaule na ye ekoyi on dirait pendant comment pépélé et on a l'air à tel rab ma solo auto beta ka abenginga abi diamant noir ma chérie na na li solo moko eza passe ya li sola vinanga ngabi tende ko nanga iloba abi mama nanga beta ya ngondenge na pese liyo koko sa te ko baki sa te ko longola te parce que na yebi ke batu pe bele o ba ribe ko zana ba situation nanga i so ni beti li solo wana ndenge nga na pese liyo e ko permettre batu wana pe ba meka pe ko changer parce que batu bele parfois sala makamusu na vi yo moko bosana makamusu ezala rabonde ko nango ribe ko sala likambu yo pe ko sala ni pe likambu ngo pe yo ba no su ngote nzoka likambu wale yebi yo nzoka likambu wale elanda kayo abi ba mabala nyoso ya kota likambu wale landa kayo kaka la minute ko akomi na 47 ans d'âge si le nom na potite non pas vu zemite bana makambu wale leki mais azana confiance que avant ko sa 50 ans a robota la minute ko ndo na sa mo Solange elle a 47 ans d'âge non na potite bazemi tout azwa musu suye mo kalo kola na kibogenes musu se comment relouer mo anda ka mabale donc aza sûr que de haut bonjour de haut aza sûr que attend un jour a ko bota kaka donc bande ko yangona moni a pesa na pesa kinga li solo o roli bita bonjour l'air a pesa kinga li solo o Giselle Teresa Bodo bonjour l'air a pesa kinga li solo a bina nga mama nga pardon betela nga li solo nga ndena pesa liyo bande ko la yo rakin soto malili et ça en fait to yo kana so ma sola batu to mesa na yo ka ba sola batu mais et on a ma sam sus ne ko na so ki yo ki ango ba beteli yo yo mo ko na yo ki na no on dirait une chair de poule hein avant yo yo beteli ba tu so bande ko na ngai ba makambo bele bande ko na nga to koma ko kose la ba famille ba ke bele bozana nga na ligne ah bo kanga ba famille ba ndoki ma kamunezo simba te oya na pote ça fait 20 ans ça fait 15 ans ça fait 10 ans ozo kamukanda te o koma ko kose la famille ba lien de famille to ke na ko sambela o le to sambela ba makambu o biso mo to sala mingi to ke sambela ka makamba ko kata ba lien ya ko kata ba lien o ko kata ba lien me makambu yo sala so dio o confesse te si on a biso Solange azala ki na pe ko sambela abana ki na pe ko ke ba église ba dimanche mais loko la makamwane lata ye nanzoto loko la ye a confessa yango te moye tika ye ezate tozo ka tona ba priere na biso ya ko se confesser ce qui makambozo simba te o lie o akuza ka batu o lie o akuza ka famille tozo ka vraiment ton ya ko kota biso moko na kati na biso pende ya nzoto eh o koti vena tamo une minute de silence o résonné nanu ah ngana nu diamant noir makamwane na sala ma beni ni o nga na sala o lelo li kambu bozo simbe na ngate. O continue nou o mi lobeli o mou na kati. Peut-être ta Saint-Esprit a roko rappele yo. Ke mama e ou bien papa e tala ma kambu na yo simba te eh, paske yo sala ka boye. Mama tala ma kambu na yo simba te paske yo zongi sa ka boye. To ti ka rappe kwa akiza ka batu a tor. Biso ba, soutou biso ba Congo to lingi ma kambu wana mingi. Oh tata moi ça lobaki oh non quoi lobaki non quoi avant loba nzambe mta lobaka liboso parce que nzambe nde apesa ka yona nga souffle de vie donc nzambe mta lobaka liboso ndoka koko yo simba nga te eza ni le sans effet ni le sans effet mais yo biloko ndoko yiba yo bi nyombo ndoki ozwa otana ndaku olambela bana biloko bana balia sko ndoki aloka yo tende no lingite aloka yo me yo olia kambongo na ye yo yiba ka biloko na ye lero ba loka yo oye ko zwanga te e anile sans effet ni ne sais parce que ya loki yo me lero yiba ki biloko na ye bande ko nanga maloba te landa ka biso ba maloba ya batu oyo elandaka ozala na mobali moko boye na vie na yo 10 ans passé oyiba ye mbongo ozala na mobali olia ye mbongo shina ye na suka ozwa kuna okanga sizo opesa ye te oyebite mbongo na ye azwela rango wapi oyebite mbongo na ye alukela rango na modeli nini oyebite maloba nini oyabimisaka na sima ya mbongo na ye eh oyebite mbongo na ye azwela rango na ndenge nini parfois biso moko tokozaka ba malheur na biso bandeko na biso ye na nga Chantal Matomina mwana mama na papa na nga
Parfois, biso moko to kozaka ba malheur na biso bandeko. Parfois, biso moko to kozaka ba malheur. Parfois, zo mona makambo to simba te bandeko na nga to mi zongisa, o mi zongisa na nakati na yo. Avant o akuse batu, o mi raisonner na sala nini, na zongisa nini. Makambo ona betri bino ya ngola o bandeko na nga. Peut-être ya pesima li solo na ye. Bandeko pe bele ya basi baleka na bangola basala a peu près ka makambo o nga zo lo balelo. Mingi na bangola wana bazala ba men le lo ba koma pe na poto awa ba ya poto na mbonga bataki moyibi ba ya poto na mbonga mitoki ya batu ndeko na ngaso kozana kata live oh na zana nga juge te na nga pe nzambe te yo na nzambe na yo la kokota la prière ta li san nzambe lo ba nzambe ta langa la na zala kana ngola na yiba ka mbonga batu nzambe limbi sanga yi soki mutu wana oyo yiba ka mbongo ozana contact na ye bezana mutu mwa koza la pembeni na ye benga ye s'excuser zo mbongo na ye te ndambu ndambu zongi sa ndeko na nga makamu sweka nga kabiso baba mboko na makolo ezala ka mabe oyo to sala ozana ndaku luti lisolo mbongo na beka ka dernièrement lisolo wana ezaka na page na nga bandeko so bo kiti mingi bo omoni nati single mbongo boye robe single mbongo boye ya pembe na beta li solo bandeko nanga mwasi avandana mobali abotana mobali bana misatu bandeko 12 ans abota bana misatu na bana misatu wana bandeko bana mibale bazara ya mobali na yete mobali na yazala kana mwana moko na kati bana mibale abota bango na kamarade ya mobali na ye so imaginez vous eloko bongo papa bata vandi na ye na ndaku ayebika ke mwasi na ngaza na zemi asali leyeti na ye ba noze ya zemi ba malala ba soki ba manga sende ba nini ba mungu ake kolukela yo opesa yo ale yo zwi zemi wana 9 mois après oke kobota le robot osilisi o mwana wana zaka ya yete ba ndeko yebi shock mobali wana kozala nango na kati oza wana ozotala ngai oyebi ke okosila mobali ya batu zemi. Il n'est jamais trop tard. Je sais que c'est grave, mais benga ye ye bisa ye s'excuser. S'excuser kotika ya kufa na lisumu wana te. Kotika ta kufa na mutu na ye ba kena tiki bana 5 na mokili. E mzo atiki ne kara mibale. Bande konanga ba masumu mususu to sala rako bande konanga. Ato futa ngo lelo te. Le babara tout se paye ici ba. Oko futa ngo toujours. Le bien mal aki bande ko. Ndeko na biso mwasi aloba ki na ina je crois que na beta ko mona katata ni na katata le solo ko na beti o siko pe na bandeko pe ba kota ki na retard ba kokozonga sima ba kokotala alobi na ngola za na ko sima mbongo abi na ngola ye mbongo eloko pamba abi mbongo abi ndeko na ngai soki mbongo pesa ka mutu merci mais le mbongo pesa nga merci asimba ba somo ya bandenge na bandenge na bandenge la majorité ya mbongo asimba nyonso. La majorité est à Kimoyibi. Peut-être il y a voix normale, il y a peut-être 2 ou 3%. Tous les 93 ou 97% vont être liés à Kimoyibi. Les lois sont au foot. La minute, eux, a commis à 47 ans d'âge. Moi, je suis zaté. A sali boye, mi bale ma vie fixe ba zate. Sora zui kara mo bale akoti li bala, abi ya kota rane kara ba ma bala. Sora zui mo bale akoti li bala, au moins quelques mois après, li bale simite, ba kabwani. Kaka bongo, alobi a souffrir boye. Po na nini, parce que zaki na semence na kati na ye. Mi bale bele, o to koute la laboran la banzela. Oye robi manan o bale mosus na vinde, ko langa ya mwasi, oye bakite, nzo katike la yo semence. Nzo katike la yo semence, nde ko langa ya mwasi. Pardon ke na ramakambo na yo simbarate. O koti sa semence, moko na kati na yo ndeko. Ba mibale bele o to kuta na bango o na banzela bande ko na ngai. Basi e bele o to kuta na bango na nzela. Ozalaki na o bien na vie na yo. Oke ko bimana fi moko koye. Fi wana tike li o semence. Ya wana je pense que na beta ki li solo o dernièrement pe. Na yata ki chemise moko banzela nzela. Ya noir blanc ou noir gris je pense. Eza pe ka na katia wa. Ya na beta ki suje o ya li bota. Na lobaki éducation ya bana e bandaka de bas âge. Pe na lobaki ke future na biso ya lobby ezaka na bana na biso. Nek na biloko aboye. Mwana o de dès le bas âge azalaki déjà mal encadré. Abanda makamba ki ndumba na âge a 12 ans. Akima na ndaku na bango na âge a 16 ans. Akoma mbeya mbeya na âge a 16 ans. Sko imaginez-vous na 16 ans wana bali de yako sala baki ndumba e mobali a futi e mbonga bimina ye. Ayo kota Angola na âge a 19 ans. Donc, il y a bandi ki ndumba très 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 tôt.
Il y a un live précédent que na bay que bandeko to batela ka famille na biso moi na po beba e bandaka na ndaku moi na po pe abonga e bandaka na ndaku bana na biso bazali bonheur na biso ya lobby bana na biso bazali bénédiction na biso ya lobby bandeko na nga oyo bozota la nga oyo bozana bana na ndaku bo bandako éduquer bana na biso l'air baza bana mike na ndaku ata bible lobby hein. La kisa mwana na yo nzela ya nzambe, lera akokola akobosa na yango te. Ce qui veut dire, ndeko na biso oyo abanda ki ndumba na aja 12 ans. Ce qui peut-être, nazo kondane ba parents na yete. Ce qui peut-être, azalaki ata na bata malamu ya koncadre ye, peut-être anga suka, anga koma na niveau oyo akomi lelo te. Ye koutou heureusement, hein, azu koutou chance. A vu chance à ceux qui m'a bêté parce que côté na mobali ko ayebi li lobanzambe a côté na mobali ko asambe laka mobali na mimi na maboka ba pasteur ce que imaginez-vous a côté na ki na mobali ko asambe larté imaginons nous un peu bandeko a côté na mibali ko likolo likolo bandeko nanga boyebe li nga suka wapi boyebe li nga suka wapi heureusement pour elle. Heureusement pour elle, elle a la chance à côté de mobali ou à sambelaka. À côté de mobali ou à ebili lobanzambe. Mobali naye a aidé ye. Mobali naye a sauvé ye. Si vous êtes à côté de mobali ou à sambelaka te bandeko. Voilà, mi fleur à l'obi soko sengi pardon, nzambaza ya mawa a boli misa oleka. Oui, mais il faut senga pardon sincèrement. Dès le moment qu'il est bandeli, il a prié et prié. Prié et prié. Et aux autres prier, il faut que les gens disent, oh, yo, ça là. Quand il y a une priorité, il y a falso. Quand il y a une priorité, il y a une parole, il y a une prier pendant la katina yo la qui se penda oh yo pendo sala bimisa vraiment oh eza na katina yo bande konangai bimisa vraiment oh eza na katina yo bala bala baye bara fruit na baye bara baye bara arbre na fruit nango baye bara nzete na fruit nango biso la to bota bana na biso bandeko na beta ki ngo dernièrement na opande la ngo ka bref bana na biso bazala ka ba fruit na biso bana na biso bazalaka comment dirais-je bazalaka ba exemple na biso bazalaka ba avenir na biso bandeko na nga ba famille mingi to mona rako na bana mingi to mona na banzela bandeko na nga ba bebaka ezalaka partir ya ndaku ba kosa biso te ata ba les enfants de la rue autres zo mona bandeko na nga eza a partir ya ndaku voilà dehors lobby dehors ici la lobby. Faut connaître qui tu pries. Voilà mon frère de haut. Il faut y être moutouni de haut sambela. Il y a la prière, prier et prier. Donc, il y a la prière, peu haut, moussous au sala. Et ce qu'elle n'a pas fait, c'est qu'elle n'a pas fait. Mais il y a la moussous au haut, tout à la kiti en zambé. Et n'y a pas de la kiti na yé. Zambela, la kiti au vent d'avis. Eh, n'a pas besoin de n'y a pas de la kiti. Attends, il y a pas de la kiti. A comprendre, il y a pas de la kiti. A yano, il y a pas. Ma prière, il y a pas de la kiti. Voilà, et tu sais, pardon, et Zali, pour toi, c'est surtout ça la libre. Mais, tu as la libre, moi, je n'ai pas de nini. Faut que tu aies pardon, ni nous au Senga, ni vous pas nous au Senga, pardon. Dans le bac, moi, dernièrement, je suis allé à la vidéo. Dans vidéo, je suis allé dernièrement, il y a moi, il y a mon kie, à zo bête maman, na yé. Pena yé, c'est qui bande konanga, la bique, pour moi, moi, na oya mouké, oyo, o a zo bête maman, na yé. Moi, na oyo, a banda, déjà, ko bête maman, na yé, pendant la katanda, ou, lè, bazala, ba mi balé, maman, na yé, a ki parate, maman, na yé, a mona rango normal, maman, na yé, zala, ko seka. Ya wana, moi, na lè, a koma ki moukolo, a komi ko bête, pe maman, na yé, na miso abato. Eza normal. Bandeko, bana na biso, bande konanga, bazali, pa génération, na biso, ya lobby. Bana na biso bazali ba génération na biso ya lobby. Soki lelo na biso na Congo, les biso ba congolais parce na za congolaise, ba génération na biso mingi zo beba, ezali parce que to so encadré bana na biso bien té. Moi na normalement o azana ndaka ba parents na ye. Moi na ya 12 ans, eza pasi. Akomo ke lelo na mibali na mibali ba parents na ye ba ye ba té. Parents pe nda o ya solo. Ti moi na ki manda kuna 16 ans. Mais moi, on a qui m'a dit 16 ans, elle a comme on dit, on a 19 ans, bon, on a bon, on a bon, a bon, on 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 a bon, on
Lisolo ndeko na nga na masolo ona beta ki mokolo wana nga pona nga ezoko kana mwa muke. Parce que ya yepe zalaki même chose akiminda kuna aja muke, ba paro bazalaki negligent e yego souke le nenge souke liye lelo. Donc voilà, c'est la même chose na ona ba lelo ba ndeko na nga yi. To bate la bana bazali ba venir na biso ya lobby. Na moni mtazo bien, nga tezwa linga participer. Allo, oui, bonjour. Bonjour. D'accord. Allô. Oui, papa, tu es là. Oui, donc la lumière loba. Je pense ma cancine dans la kinango au lobby presque nyonso. Au lobby presque nyonso, au PCP conseil presque nyonso. On ma cancine au la zanaki non konado. Donc nous on a l'ingna bak sakara ki. De comment si on a nzamba lingi. Nzambe lingi, nzambe awisaka toujours batu ya mabe na mokili pour que azwa temps ya ko changer. Azwa temps ya ko changer et loko na kuyebisa ye batu oyo ya yebaki bango. Oyo estrokaki mbongo na bango, oyo ya yebaki bango, soki aza na moyen. Magi la balansoa. Oui, abenga bango, asenga bango pardon. Ou ceux qui peuvent m'en dire le bâti ou en a qui sont pas en moyen que Azan amour à d'où c'est la rabat ou non ils appellent bien ils a bien mais il aussi qu'on a une à l'obaka ou le biwana donc on a la rabat famille n'abisso pour rien il a ma passeur ma côte s'abisso par la bilo kouana qui sont vous en a problème ou il est au cocaté ou le condamné qu'à famille famille or il y a des choses à la casse, on a un problème où le moro et le marché la vie n'a été loi et conscience n'a yo, où ça l'examen de conscience. Où t'as la vie n'a de mon tambola qui, de mon marché qui, où on a ça l'examen, si on voyait pas que non, on a marché qui bouille, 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 et ça m'a bé. Au moins, même, aïe, si ma passeur, ou passeur à bon de la ponaille, oui, passeur à bon de la ponaille, c'est bien bon. Mais batouwa na so ki baza toujours na kulila na mbongo na bango makamu wana eba na toujours kukumela ye mais néanmoins abenga batouwa na asenga batouwa na pardon mutusu yoza la ke azana posa teke ozungu se la ye mbongo na ye mais tant ki o reconnaître kaka o senge pardon e o kisa mute manaye donc presque contribution na la zalagi na oya wana. Merci beaucoup papa. Merci pour la participation. Numéro est affiché wana bande konanga numéro est na likolo o alinga benga abaksa moi 1 plus ndenge papa na biso abengi abakisi Jules à la perle d'Autriche na mono susuté Magui la balançoire mbote na yo la maman de Brad Magui la balançoire mbote à ma grande sœur Chantal Matomina. Chantal Matomina na zo mona ona ligne te Chantal Matomina zo mona na te bande konanga numéro est na affiché wana pas à moi un plus à l'inga pakisa parce que oh il a les rubriques n'a bien les solo pe conseil donc les solo pe conseil conseil va peser à l'homme tout morté n'a pas qu'on y en a ou y en a dans lobby yo pose peut-être n'a mieux placé au yépé au bac ici yangwana total a toujours numéro à téléphone affiché pour la moutou ou y'a besoin à bien à participer mi fleur numéro zéli colo zéla natine de la yo le soir natine de la yo mi fleur. Il y a Chantal Matomina et aux hommes on a la thé. Voilà, Miflor, la tine de l'eau numéro. Oh, Azana posa pas benga. Aba qui sa 1 plus. Azana ye nanani. Azana facilité à benga. Numéro Azana moi, les Azana moi affiché. Donc, ben, de konanga nina lobe nabino tout à l'heure, ma be o to salaka e ratrapa kabiso e bande konanga yi. Oroko zala peut-être ma be moussous yo sala, patata yo moko bo sana. O sambe la rana yo pe, o kenera nopi pa prière. Mais ni kambola tellement e zalaka na kati na yo, e zo e sika, e kanga penja mo e sika mouka mnene na kati na yo, e kolongwa bongo te. Ekolongwa kaka soki yo sengi pardon andenga kibosolo. Ekolongwa kaka soki yo konfese. Ekolongwa kaka soki yo bengi batu. Oyo sala ki mabe o sengi pardon. Pati libondance mon frère. Pati libondance partage mon frère. Partage tina la groupe pati libondance mon frère.
Merci beaucoup na binose ba oyo botala kinga ba oyo tubolinga kana nous diamant noir la patrona. Merci na Jules la perle d'Autriche. Merci na Solange maman Liboka. Solange maman Liboka li solo oyo eza endoyi na yo Solange. Hein? Li solo oyo eza endoyi na yo Solange maman Liboka. Vraiment merci. Merci na Chantal et Matomina. Merci beaucoup na prêtre prêtre SN animation. Eh ben de konanga ici on va devant les peuples qui n'a pas mon cœur au guetta n'a pas joana au bétika prêtre SN animation au mon angwana au cap mon cœur au guetta ouan les aïe pas j'ai frère en abisso Chico Samuel gentil homme toi qui n'a pas au guetta rappel kuna et ça l'abisso bien toi qui n'a pas mon cœur au guetta rakuna la prêtre SN animation Jean Matondo merci maman zonga moi si mamouke pour te comprendre les solo. Eh papa langa ce qui maman langa na komi na souka na zonga moi si mayo comprendre les solo te. En tout cas na komi ben na souka na lobi belle une heure de temps maman lobi ngamoko na ngamoko. De quoi vous avez parlé s'il vous plaît punaise. Je suis presque arrivée à la fin de l'histoire mon frère. T'es sérieux là? Maman beta les solo ndambunde façon tozwa idée. De ce que vous avez parlé. Maman nanga ye boze bene o bo comprendre te ko. Ce que vino so boko si na retard. Hein? Le roi. Maman nanga ye. Bon, on peut taka au moins bref mouke li solo mande konanga yi. Jules à la perle d'Autriche. Oza a posé moi en assusté. Magui la balançoire, la balanchou, la maman de Brad. Chantal Matomina. Bon, on peut taka au moins bref mouke pour na bande ko o boko si na souka. Après bon auto. To clôturer porte comme penna na souka allô allô bon numéro mo ke benginga nazara toujours la tendance ya loba numéro na e ba te pourquoi pourtant c'est nu ezaka nu numéro mais nga nazara toujours la tendance ya loba numéro na évité pourquoi numéro kanga milanga ba nikonanga hein après on vient condamner les gens corriger les autres oh le bi français ma bébé ngamoko la première à dire tout le temps numéro na évité pourquoi donc mes frères oh bokoti sika na na ka moi bref hein ah magi la balançoire tu es là bébé merci mon bébé li solo ezala ki kitoko merci beaucoup mon frère merci merci belère mambweni mo Bandeko, tu as dit qu'il y a plus de 300 personnes en ligne. Tu as comme une 140. Tu sais que tu vas comprendre parce qu'il va comprendre les solo. Mais bah, on va continuer à Sima. Et après, ma BPT, hein, non, bande la bino comme moi, mouké. Non, ça a vraiment bref pour na. Ton mekako, pour faire comprendre biso. Voilà, Pata, oui, tu as raison, c'est numéro. Non, mère, mais n'a la messe à la numéro. N'a pas été pourquoi. Donc, bandeko, tu bande la score, moi, les solo, mouké, kaka. Pour la moni batou et belé, va continuer mon quai dans retard. Moi, mon quai kaka après. Comme ça, bon, on te continue. Bon, on te clôturer. Pour la commune, on a des souka. Donc, les solo, on a des soeurs, on a des solange. Bon, on a des canons pour vendre. Ah, on a des colons. Il y a plein de choses qui nous coca. Eh, on a fait mon nene. On a commis mon nene, ma gueule, la balançoire. Bah, il y a mon nene, on ne sait jamais. Papa, la roue, mon nene. Donc, ben, de quoi, les solos, on a des solos, sur on a mis Solange. Sœur Solange, Azana est congolaise, donc, la biso. Abana, ma kambouya, ya kimobulu, ya kimobali, bibali, banana, âge, ya 12 ans. Donc, on a la bref, hein, pendant le but de Janionson. Non, on a la ka bref. Ce qu'on sœur Solange, oyo, na âge à 16 ans, à la ki kokima, na kuna bango. Belle air, tu sais, on se voyait au bout, ça va, les solos, belle air, mambouéni, mon frère. Nazo, moi, la partage, na yote, à belle air. On a vu que mon tout a partagé, on a mon ah que mon toi a partagé. Hein ben là on a mon partage t'es. Bienvenue ben banga, on a mon partage t'es. Patil Bondas merci on a mon partage mon frère. Patil Bondas on a mon partage merci. Patieri on a mon partage t'es. Magui la balanchou on a mon partage. Bah vu Baraka quand Magui la balançoit. Magui ne va tout nous la page. Bah vu c'est au la nuit. Toi, l'autre, Magui, Azora, la Wengenaï. Toi, l'autre, Magui, on a fait un commentaire. Elle va bien, la maman de Brad. Elle va bien, elle va très très bien. Balanchou, Magui, la balançoire, elle va bien. Donc, ben, des cotons, ben, la scroll, les sautos, à la maman, mouquet, bref, pour beau comprendre. Hein, voli, misané, na kataki. Sur la piste, on a banda, qui m'a boulou et qui m'a pas mis bali, elle a des vierges à partir il y a 12 ans. Na âge, il y a 16 ans, elle a eu qui m'a n'a pas, a commis, elle a eu, n'doumba, il y a balabala.
abimarana ena mibali bafuta ke bambongo au fait si on a dit soko akola na maboko ba koko azaki na ba parenté akola ba parents na ye bakufa akola na maboko ba koko na ye koko pas ayi na moko kipe pa na bien té bibi ka ba koko nde bazalaka. Voilà Magui la balançoire elle a dit qu'elle est là. Donc du coup là il y a un sale bongo si on a dit soko ayi ki manda kuna âge à 16 ans na âge à 16 ans a komi na ye mo boulou. A komi na ye kozora a kutani na ba ser oya ba mingando ya kala kala wana ba komi koteka ye na mibali a ba komi kofuta ye ba mbongo a komi na bina ndumba professionnel na 16 ans ayo ki mandaku le ayo ki mandaku na ba 18 ans ayo kuta na peka na ba ser mosusu ya na ngai bonjour mams lovalova bonjour ya beyu ciel donc a ba yo kuta na wana na ba sero ba mito peta wala penza ba yo kota ye banzela ya ba angola ba yo ya nzela ya pardon ya mimi ciel la ba kota ya beyu ciel ya mimi ciel bonjour le ba yo ya na ba angola banzela kati kati wana ba yo ya banzela ya ba lunda le ba komi kuna na lunda bino mo boye bikaka ba ndeko na ngai soki mutu abandiki ndumba andenge zala kaka na lunda kuna akometi na lunda na age ya 19 ans bandeko na age ya 19 ans ki ndumba oyo kaka ki ndumba bandeko nanga ba ki ndumba na penza opesi mbwa mbwa boyi ki ndumba ya makasi bandeko era yo sala ki ndumba ya makasi na age ya 19 ans kuna na lunda bandeko azaki so akoti libala ya mimi ciel merci ma sœur pour le cœur merci je vois de loin. Alors ça sa côté libala na age ya na ndaku ya Pedro exemple ka na opesa so ramoni Juan ukuna azui diamant au mona akimi na ndaku ya Pedro akekota na ndaku ya Juan donc ba na lunda alobi asali kindumba ya kafu kafu kindumba openda ke opesi mbwa mbwa boyi aliko mona mutu na mbongo te ba diamantaire nyonso ya lunda ya ye mbongo alobi abandiko simba mbongo na aja bazage e bebisie mutu ndenge Magui la balançoire alobaka mutu ekoti mpese mutu ekoti mpese le mutu ekoti mpese mwana krake mbongo bandeko na ngai mbongo kindumba donc na lunda alobi seri na bango lunda ezalai kofuta. En plus, il n'y a pas un moment si qui toko. Basse bazara ba tonda le kaba Magui la balançoire, le kaba Chantal Matomina. Basse bazara ba bassin. Bande konanga, bi moi si qui toko. Donc, ba mi bali, doise wale la ye. Donc, yako fouti sa ma be. Yako kota ma bala ma be. Mbongo kuna na lunda bande konanga. Ayeko longa siko yo na lunda. Ayeko ya Luanda. Wana aye na Luanda le bi mbongo succès. Lera komi na Luanda. Merci beaucoup Mambweni de moi merci. Là yo comme na Luanda Olepe a changé a continué quand na musala na ye ya kindumba wana ti na Luanda. Siko na Luanda siko yo e yesu siko baby se makasi. Pourquoi a baby makasi na Luanda? Parce que yo kuta na ba miyibi professionnel. Parce que ye na Luanda kuna azaki ni mwa boko milayi na ye ya mikie mikie bika 19 ans a pe mwa na mukie azaki na ye ndumba mazaki na ye pena moyibi pena ya moyibi te. Si vous avez comme la Luanda, vous avez un bateau qui est en train de se faire. Donc, vous avez un bateau qui est en train de se faire. Vous avez un bateau qui est en train de se faire. Vous avez un bateau qui est Jean-Luc Aigle, bonjour mon frère. Vous avez un bateau qui est en train de se faire. Vous avez na kati ya na Luanda kuna ba men wana baza batu oyo ba yiba rapena na ba papier na bik o bila baza la kavanzi ao sa program ndeni na ke yiba pa wara oyo na ke bende msusu otan basa la pena mo yibi penza ya program ya papier na bik bandeko yepe ayo kota na click wana ya ba miyibi profesionel alobi akomi na kimo yibi penda oyo ka opesi mbwa mbwa boy kimo yibi makasi ba komi kosala ba kop il y a 50 000 $, bakop il y a 100 000 $, alors il banda botama baladi bosa si mbongo ebele bongo wana age ya 21 ans n'angola mbongo bandeko na ngai moni chette na ngati na kingo o bandeko o kutu mukie alobi yaza kotia tala ba bijo minene na kingo ba ore ba bag soka tandiango awa tandiango awa longwa na nzela donc mbongo mbongo yo ka mbongo mbongo pesiye mutu mukusa mbongo pesiye mutu mukusa o Magui la balansa le baka mbongo koti siye mutu mpese mutu koti mpese mbongo bandeko na ngai
Bazosa la ba cop, bazosa ba mbongo, siko ya comment dire siko moi si ya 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 grand maître ba men wana open na zaka pena cerveau monteur na bango nde ya zaki moi si na ye. Bande ko mbongo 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 vanda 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 bazosa siko cop open ye sa ye poto cop ya montagne moko boyi. Le basali cop wana bande ko ba gagner mbongo belé. Bayo ko kabola mbongo wana bazela ka 4 personnes. Le bakaboli mbongo wana mobali na ye comme za tête. Cerveau monteur, parti à mobile na yeza ka toujours un peu plus élevé. Bah yé nangope nandaku, pour pas d'enfant sali kop bon, yé zana konti n'a pas zana konti na yé. Bah yé nan nambon nandaku, bah kalikile ba bongisi, après bah koti gana ba konti na bango, abi na aji na yé wana, niveau mbon wa koma ki nango. Donc, andi, au fait, arzaki, ata arzaki na kishasa andi ma ki te ka wakoma na mbon wande wana bandeko. Vanda, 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 bon libi sa yé, bah paka mayi na yé zala akana siawa. Na zomai na mina parce que la lobby trop. Na pesa na osa le mission, ba tu ba penga ba participer. Sko o oh, lokwa ba to participer na takite. Na meli na lobby trop. Désolé. Era yo sa la bongo bandeko. Ba yo sa la copa montagne ba zimbonge bele mbongo wana o bazwa ki bandeko. Batu musu basobi ba mapangu na mbongo wana. Ba musu basobi ba mituka na mbongo wana bandeko. Ye na parti ya mbongo na ye, ayibi lisusu mbongo ya mobali na ye ya men. Mobali na ye ya grand prêtre men. Ye suko mwasi ya grand prêtre men, azu non par na ye. Ayibi lisusu na oyo ya grand prêtre men, ayo kima, ayo ya na ye poto. Ayo luka ba gank, o basala makamba poto, basale ye makamba poto, ayo kima, ayo ya poto. Lera komi awa na poto, Olepe atika, Dieu merci la comme écoute na poto a umela kite azui mukanda. A umela kite azui mukanda. Le azui mukanda bande konanga ole atika na ye abana na yata ko sambela ya Chantal Matomina a komi awa bande konanga azongi susu makambu na ye ya kimoyibi. A esko ko kutana na ba bato basala ba foshek o ba basa o ba bo mika ba miyibi etanga kala ya poto parce que ye poto na age a 23 ans bande ko. Le la commune a 47 ans. Vous avez vu combien des années où il y a poto? Bande ko 24 ans na poto. Le la commune a poto a yo kouta na ba na ba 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 vie wana ba sa ba chek ba nini a continue sous na makambu wana ya ba chek wana. Le la na poto a oumela kite a zoom kanda. Le la zoom kanda de ba lobaka faire et attirer ka faire. Pitou l'en fou ba mta yeb sa ngelo wana tout le temps. Que faire et attirer ka faire. Mwana nyoka abota rapeka ka nyoka. Donc lera ye na mboka batu ya sika, a esko okuta na ba jor ya batu na ye wana. Loko na zaki na semence na kati na ye, ekwa yeko tika ye kimete bandeko. Abaneka kwa okuta na kaka na batu ya ba jor na ye wana. Partu ya rokende, omona okuta na kaka na batu ya ba jor wana bandeko. Akei? Akuta ni na batu ya ba jor na ye wana. Lera akuta ni na batu ya ba jor na ye wana bandeko na ngai, ba kompe ko sala makana ba shekula ba makama bele bele ka ya kimoyibi ba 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 Té, yé koutou prison, on dirait baki sa leke sous ma kamaro ya kimoyibi. Lé rabimi prison, o la tika, abandonne sous ma kambuna ye ya kimoyibi wana. Lé rabandonne ma kambuna ye ya kimoyibi. Donc, comme pena moyibi, au fait, yé sro e loko ezaki, e loko o seri wana zaro comprendre te, mais lé lo a comprendre le pourquoi. Tout à l'heure, avant la sita de solo, on bête le pourquoi. Yé kimoyibi na ye, comme yé ko kipe te bande konanga. Yé zako yiba ta ba biskuit. Ata koti na magazin, o ba boutika simanda kubwe, ya bi marate sanka yiba. Donc kimoyibi e kote la ye na kata makila. Entre temps, a osa na kimoyibi, entre temps, a kota la mabala. Donc, bana ya poto, so a koti li, a zo mukane, mena mukane na ya kora kobi msanda kute, ya kota la neka mabala. A koti bala pa Pierre, pa Pierre e simite, a koti pa Jean, pa Jean e simite, a koti pa Paul, ya kota la neka mabala. Ndenga kota la mabala ne wana, so ka zwika a zemi, ba zemi na ye longwaka. Sko ye ye barate pouka ba zemi na ye e longwaka.
avant de finir bosser dans mon père l'aime il parlait oh alors on a porté ah bah avant de finir pour moi bah woumeli abord raté sont azu kaze les aime longue azu kaze mon père l'aime ko baye mon père l'aime ko avant mon père l'aime ngana mon père l'aime ko kangaye na camarade mon père l'aime bête non on se la cas bref ça pour la oh bah quoi t'as qui retard non on se la cas bref mon père l'aime ko kangaye na camarade na l'aime bête bah on se la marque bah bosoto l'aime bête bah ndiko langai mon père l'aime ko bengane nanda là mon père bengane nanda ko akéi ake a continuer quand on va venir avec moi il va venir ma belle là qui n'ango comme la cigarette comme la masanga na le but c'est que comme la masanga ou bien cigarette ça ma belle mais parce que monsieur va saler la rangon la ndenga ma belle na le but c'est belle mais la masanga mais la cigarette mais la diamba bas ça fait conscient bas ça fait ma calme on bien bas ben la basse la rangon la ndako bas ben la bande na pango bas responsable donc je ne dis pas que ça me termine la masanga bien me termine la diamba c'est que mon temps tout ça la fait bien mais assure on a dit ça et ça là qui consacre ça y est tout bien été bande ko vanda vanda kotra mabala bimaka so azuze melongwe yesko na mutu na ye ole a raisonner atake makambo ezo komela ye eza makambo mabe ame kata ko changer patira ba melaka kaka umela mavanga dia sonama eh hey, yaya de mokenda wapi pati padu papi bonjour bande ko ndeko na bisa mwasi la ye osala bongo ayo kota siko ni bala ya suka o ya kota ki o don bete le bino solo o esko kote conclusion ya li solo ezali parce que na zone baka bref po na na beta ki deja nyon sorti na suka deja o ya comprendre bien te na a live ko si le rugby ko zone na sima o ro comprendre don ba ne konanga na mozo ben allo oui papa so on ingo participer zela mouki hein ok merci mon tabe n'a pas participé mais n'a pas rappelé tout à l'heure pour na expliquer brièvement pour la bande ko ba sena kinga ba kota ki na retard bande ko sikoyo ayo zo mobali na ye o azu sikoyo o bazana elelo mobali ngwa za ko sambela makasi dans le bagi tout à l'heure so kota na mobali ya mabe akoko baby c'est la yo vie so kota na mobali ya malamu akokipe ko bongisela yo vie bande ko ayo kota na mobali na ye o bazana esiko mobali na ya prière makasi na ba prière mobali na ye ko sala que l'air ba kuta na mobali na ye la ba linga na mobali na ye komo sentir que ba makambu na ye belé zo simba li susu te ba makambu vi na ye ebelé belé belé ka zo simba li susu te a komi sko yo so ki mo sa zu zemi zemi longwe mo sa zu zemi zemi longwe sko mba na monya ngo bien te ayo yep sa mo si na bi ah ngande na moni li ba zemi zo longwa longwa boye il faut to luka ba pasteur il faut to ki ba pasteur na biso a mekana nou kota la pourquoi bazemi na yo elonga longa boye parce que moi si po mo ba li po na ye a kanse peut-être ça pardon avant que toi que pas pasteur bina moi sto que pas parents na bina na que na ko sala moi geste pas parents parce que mo ba li po na ye a kanse le kola er mo sou moi c'est des bazemi longa longa ye et ça peut-être pour abala ye pas parenté abi bon toi que pas parents na yo na meka to meka ko sala geste de ka ezala ka er mo sou bazemi na yo longa pour la yango bande ko baye o kende pa parent moi si là comme pa parent moi si ba sali geste de ka tezalaka ba po ni bala na bango e kende ka moi bien ngi zalaka oh bande ko langa vanda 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 malgré mo bala ke pa parent moi si malgré apparent moi si ba bandimi li bala na bango mais ba zemi zo continuer ka kolongwa mon bala moni moi etabi non oh ya sous clair te fala ke mon pasteur na biso na expliquer ye maman a n'a pas aimé le maralouak. Mais la maï, Angolanga Turque. Angolanga du soleil, si la quitte, elle a balé soit zéro pour la bâtou à côté sika. Elle a eu comme mon a eu qui n'est pas pasteur na bango. Pasteur, si quoi conseiller de konabiso ou à l'obinaye a maman papa n'est boye. Il faut yon a moi si na yo bossa la gêne il y a 3 jours. Faut tout ça la prière à ma casse si tout ça la gêne à 3 jours à sec. Zamba la kisabiso, qu'est-ce qui ne va pas? Baye ko sala, baye ko sala gêne. Là, ba sali gêne il y a 3 jours. Avant que tu vois, na bosani, ndeko na biso moi si alala, alotandoto, yena mwena ba kamarade na ye bazala ko tambola, ne sika mo bezala ki lokwa zamba na moyi. Là, ba otambola ne sika ne zala ki lokwa zamba na moyi, baye mwena kaka, subitement et sika mo komi molili. Molili moko makasi ekoti. Le molili makasi ekoti. Ah,
à comprendre te bande ko ba camarade ne o bazala ki na ye ba kimi ba tikali ko tika ye ye moko le ba camarade ne ba kimi ba tikali ye moko bandi ko ganga le ba bandi ko ganga amona mwana mbali moko boye abimi nzela bimela ki pe aye ba kite mwana mbali na ye liboso na ye aye asimbe na libumu azala ki na zima munene na ndoto ango le mwana mbali na simbe na libumu amoni mbala mwana mbali nga baluki zemi na ye elimwe Erze mine limwe a gangi na se ya ndoto. Le a gangi na se ya ndoto bandeko, mbala moko, mbali na ya alamusiye, nini, abani wo esplike mbali na ye, tala makam na loti, tala boye na boye, pasteur, aba kesko wo esplike pasteur basa la jeune a 3 jours. Le a basa li jeune a 3 jours. Dernier jour ya jeune na bango, avant jeune si la bandeko, avant Genesis là mon bali na yesu ayo kolota susu ndoto mususu ya mabe mon bali ndoto mabe o alota ki aloti ndoto ba azalaki na ndaku moko boye na mwana mwasi moko boye me aloti siko mwasi na yete na ndoto amoni lokola mwasi mususu mwasi wana sikoyo azo yi babiloko ya mobali aota na basaki azo kima le alamuki na tongo mwindu ya ngolo merci beaucoup umu merci umu c'est gentil. Merci Rita Barbos. Rita Barros, on a mon encal, hein? Partagez Rita Barros. Est-ce que vous avez ça pour vous bander comme ça? Mon là, il faut expliquer mon pasteur, il faut que tout le monde na yo makambune ni oye a sala dans le passé. Parce que nous oyo loti et un message mobimba. Ba yo benga si on a biso oyo ba yo sala réunion na bana pasteur ba tuniye mama au moni makam mususu oyo zo mona eza peut-être makam mususu oyo sala dans le passé mais quand on moke ko réfléchir makam nini oyo sala dans le passé na yo oyo lelo ezo tika yo te mama na biso soye ko réfléchir que alobi na pasteur papa na sala ba makambo mabe ebele na yiba mibali Na yiba ba sénégalais na yiba ba nigérien na yiba ba mortanien na sala ba makambo belé na sala ki ndumba ya mobali ya futinga mbonga biminanga na longola ba zemi mais en tout cas li souma ngo oyo nga na sala ya boye penza na yeba ngote mais na yebi ke na sali makambo mabe e belé Chantal Matomina wana ya nanga ya Chantal Matomina na linga ko pese mbote trop ma grande sœur la fille de mon père et de ma mère Chantal Matomina. Ce que l'on a salé pour mon pasteur, le dit, ah, le rôle de Kambango, le salaki, aux oeufs, bah, on le soute, tu comprendras qu'en général, n'a pas Kambou tout en talisé, parce que, à bête, les pasteurs, les solos, qu'on a dans la debi, à vinaye, n'a pas banné qui n'a pas comme le l'honneur à l'ibala. Pasteur, en tout cas, n'a pasteur, n'a yo, au bon belo côté. Parce que, n'a pas le biso qui yo avoué, yé payé à colimbisa yo, au bon bas et l'autre côté. En tout cas, l'oba, n'y a pas oyo, et zana katina yo, bimisa. Nde kona se ba mwasi a elo ape vye tepa pasteur na ye. A ye papa, tandenge za bongo, tala boye boye. En tout cas, tangeli makambo niyon son o ya sala. O yo pa bosa na ki atiki, me o yo peda ye baki a lobaki. Pasteur a bi, ok, probleme ya te toro continue ko priye. Me makambo ye bi singa, e aso makambo ya ko priye normal te, il faut leka na délivrance. Après 3 jours ya jeune, ba yo sa la délivrance. Bande kona le bain faro tout à l'heure, nazo ba de la ka pona ba oyo peut-être ba koti sika. Bon moni parfa le auto priyaka. Le bon moni rappelé que nzamba le peut-être que pardon moutu na kata ya ko prier la délivrance, moutu azu trans. A komi ko loba en langue. A komi ko bimisa ba makam mususu. Ba mususu ko fana la ba bon parfa to sekaka. Parfa to le baraki makam moutu lo ba azo kosa. Bande konanga makambo belé le karana kati wana za mystère ya munene. Ba te belé ba kosa kate. Ba te belé bo mona ka kwei a komi ko tuntuka. Le te le bana biso ba kongo a zon tuntuka zo dasumuka. Ba te belé ba kosa kate. Ba te belé za la rapena makambo pe zo sala mana kata minute wana. Yonanga o to za miso mi balé o to mona ka mutu moka kwei a komi ko tuntuka to seka e a zo tuntuka. Nzoka makambo zo sala ma. Makambo so pere la minute wana ya grave. Moi, je suis en train de me faire des choses. Je suis en train de me faire des choses. Je suis en train de me faire des choses. Je suis en train de me faire des choses. Je suis en train de me faire des choses. Mais je suis en train de me pasteur, des choses. Je suis en train de me faire des choses. Je suis en train de me faire comprendre choses. Je suis en train de me faire des choses. Je suis en train de me faire des choses.
Alors, ou bien Wolof, ou bien Bambara, Munoka ba malien. Alors, bi misa maloba, oh, batu bazo yo kate. Mais bazo comprendre que Munoko, oh yo, eze wa West Africain. Parce que moi, je dis West Africain, zo loba. Bon, comprendre que West Africain, mon tazo loba. Atato ko yo kate, meto yebi, quand même, le laba, mon nenge zalak. Ndeko na bisa mwasa abandiko tuntu kabandeko na ngayi. Abandiko loba na ki Wolof, sekipe na ki Bambara na yebite. Abandiko loba, abandiko loba. Apa kumo loba na franse, na kotika yete. O yeza ndaku na nga, mwala mwasi oyo, nga de yana somba ye. Azawa na fasale la ngayi, fasale la. Doba zemi nyoso yaba na yeko longwa ye, za sacrifice ya warabatu o ya yiba mbongo. Yebite lima yiba wa warebele mbongo, a yebi susite warango o wapi. Bandeko, moi la moi ça bandiko transpirer. A bandiko transpirer bandeko bandiko loba. A bandiko loba, a bandiko sansa. Bandeko délivrance muta bandiko sansa, azo sansa. Ba on peut qu'on a besoin continuer la prière. Bazo continuer la prière. Bazo continuer la prière. Bazo continuer la prière. Ti en moro boye ayeko kata ko loba, ayeko lala. Wana bango ba osambe la ka moni peda ke avant di peda kimia alali. Bazo li puta ba fini kiye. A lobi, a lala ki fweza la 4h ou 5h du temps. Le raye ko la mouka na se ya ndoto na ye, pardon na sa pongi, le raye ko la mouka, a ye ko mi ko se sentir bizarre. A tou ni na komi bo endenge nini. Ne pasteur na bandeko, bazale ba komi ko explike ye. Babi tala ya to bada ko priye po na yo, o kwe ya ki, tala makambo zala yi ko loba. O zala ko loba na mouno ka ba Senegale. Don moutu o ya kota yo na nzoto, eza ba Senegale o yo yiba mbongo. Est-ce que les Sénégalais nini oyo yiba mbongo oyo akolo ba mabebo epona yo abi en tout cas papa na yebite na yiba ba West African mbongo belé ba West African belé na yiba ba mbongo to sala ba kopa ba 100,000 euros ba 100,000 dollars ba kopa ba 50,000 dollars na yebi na ngasu sute moto nini oyo nga na yiba papa basta yebi se papa yiba ma problème ya tele ko yebi sute ndeka mutu wana lobeli na kati na yo boy ndeka a libérer yo c'est que yo pe na minute oyo okomi libérer mais to kosuka awa te. Comme basala qui gêne il y a 3 jours habite au sala ba prière après ton contenu sous gêne mususu il y a 3 jours bandeko quelques jours après ba yesu ko sala gêne mususu il y a 3 jours bandeko na ngai gêne basala qui il y a 3 jours là basilisi basala sous prière mususu il y a délivrance à sali kir dame après le ki na baptême de ka izalaka a komi libéré alors maman nanou diamant noir. L'air nécessaire, l'air de cela qui prière à Souka, a moni le col à bas poids, mon cas à qui n'a mon épaule naïe et couille, à se sentir vraiment libéré. Donc, à mon le cas, pendant que naïe comme épaule lé. Il y a vraiment le bas qui va en déconnant. Bah, qui n'doumba, moussous, tout le monde a rabattu, bah, ça la ranzela. On a bien que fille, au moins, c'est qui toko, mais à boire, à ne m'obalité. Il y a donc ce mobile, le binocle, pisse une fois, deux fois, en demi naïe. Trois fois, bah, qu'elle a baron en bête. Parfois, ils ont l'air de faire des choses comme ça. Ils ont l'air de faire des choses. L'air de prière et Sili à se libérer. Aujourd'hui, où je vous parle, elle a 47 ans d'âge. Maintenant, nous avons dit caca. Banama Kabana et les cas qui sont si connus n'ont pas eu zénité. Mais après, si nous solo na yé na bêta pourquoi? Pour n'a tout te ya batu ou ba y bas bazana ma kambouloko la yé. Parce que moni parfois tout seul à ma bena moukilien. Et moussou mouna kama be waneze a yomoko. Et moussou soune comme moussou pe azot tombe pe la même situation wana. La même situation wana le rôle la yo. Mais le rôle la bête li yote, moi yo yeba ezate. Donc, on dirait que Solange le soleil comme la qui est yangwana. Il y a un qui na titre, na lobi que. Avec les bandes de na yo qui nous ont malili. Parce que c'est vrai que le solo o eza somme bandeko. Au moins, il y a des autres bêtes à mon caca, tous les autres baron caca boye. Mais moutou o ya vivre yango, moutou o ya vécu, celle qui a vécu l'histoire bandeko nanga. Je sais pas comment vous le décrire parce que c'est toujours le bacan dans le solo boy quand il y a le bébé et ça il y a déjà la friction et ça il y a déjà ma lili ce qu'on monte peut dire à vivre le solo on a bandeko il y a moi le bacan na kata le solo nanga le bacan boy bandeko nanga parfois koko zalawana ozana moli moi qui moyibi tu es là oyiba otala te yo yiba ata biloko de héros au côté na magasin ata mungu pamba oyo otali boy muntu ato zi mungu bombi. Bandeko eza grave. Eza grave bandeko na ngai luka délivrance. Luka délivrance bandeko soki likambo o na loba. Ah, j'aime bien ton émission. Merci beaucoup. Miradieu, hein? Miradieu.
Miradieu d'avait Dieu. Waouh! Miradieu d'avait Dieu, ça veut dire quoi, ma soeur? Merci beaucoup. Donc voilà, bande konanga, il m'a comme tout ça dans la vie. Yo mozo mona ngo normal, mais ça normal té. Ba fille mon sous bande konanga, ti maman elle se Solange. À le bas ala ki ndumba azala ki est, à bas ala ki na ki ndumba moko au pesi mbambo a boyi. Ya boya kana ye té. Abiye mo ba lisoko lingiye, o insister carrément mon ki akeyi na ye. Alobi a boya kana ye té. A boya ka mobali té. Bande koza na makamusu to salaka eh musu yo sala likambozo yeba te parfois to accuse ka famille o kut nena zaboye makamuna ngezo simba te parce que famille nanga basali boye non. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba hein congolaise TV. Bon tebele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zolanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jupekiama. Bonjour, je suis en train de Je suis en train de faire des choses. La petite d'abord bonjour tu vas m'embêter belé na mon boss JP Kiyama on a na cosa ni saute donc on a quoi que les cartes sana na petite mon boss JP Kiyama boss des boss bon t'es belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vous Zolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss on a la paix ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss des boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on laisse vivre vraiment. Je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes. Je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes. Je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes. Donc, je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss jipe kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mon boss jipe kiyama boss de boss.